Exode chapitre 6, les premiers versets jusqu'à 4. Nous lisons dans le livre d'Exode, le chapitre 6. Nous commençons à partir du premier verset jusqu'au 4e. Nous faisons cette lecture au nom de Jésus-Christ. Je disais que nous lisons ainsi au nom de Jésus. L'Éternel dit à Moïse, L'Éternel Dieu dit à Moïse, tu verras maintenant ce que je ferai à Pharaon. tu verras maintenant ce que je ferai à Pharaon. Une main puissante le forcera à le laisser aller. Wow. Une main puissante le forcera à les chasser de son pays. Alléluia. Dieu parla encore à Moïse et lui dit, je suis l'Éternel. Yes. Je suis apparu à Abraham, à Isaac et à Jacob, Alléluia. comme le Dieu Tout-Puissant. Mais sous mon nom, l'Éternel, je n'ai pas été reconnu par eux. J'ai aussi établi mon alliance avec eux pour leur donner le pays de Canaan, le pays de leur pèlerinage, Alléluia. dans lequel ils ont séjourné. Parole du Seigneur. Salue ton voisin de gauche et de droite. Je souhaite lui bon appétit. Vous savez, lorsqu'on dit de saluer ton voisin, ça fait sourire avec joie, en ouvrant sa bouche pour sourire un peu. Le Dieu des esprits des prophètes. Embrasse-moi maintenant ton voisin, dis-lui que papa vient de t'embrasser. Merci beaucoup. Dieu soit loué parce qu'il est merveilleux ce matin. Récupère ta place. J'aimerais parler ce matin un thème très important que j'ai intitulé La main puissante de Dieu. Alléluia. Amen. La main puissante de Dieu. Pourquoi une main puissante de Dieu? Lorsqu'on parle d'une main puissante, on peut constater qu'on ne peut pas parler de la puissance s'il n'y a pas une compétition. Alléluia. Amen. C'est la compétition qui nous prouve que cette main est puissante par rapport à celui-là. Alléluia. Amen. J'aimerais te rassurer ce matin qu'au-delà de mains des sorciers qui sont tendues pour te racher tout ce que tu peux avoir, il y a une main invisible. C'est les mains de l'Éternel Dieu qui te sécurise. La Bible dit, l'Éternel Dieu dit à Moïse, tu verras maintenant ce que je vais faire à Pharaon. C'est un défi que l'Éternel Dieu lance à Pharaon qui se pensait un homme fort et puissant. Il dit, je forcerai. Ce n'est pas
une négociation. ezali likambo ya lisolo te, Ça ne sera ni une demande, ekozala ta bosenga te, mais ça sera une forcing. kasi nakotindika ngo nde na makasi. J'aimerais dire à quelqu'un ce matin, nalingi nayebisa moto na ntongo lelo, il n'y aura plus jamais de négociation avec ton ennemi. ekozala su ntina te ya kosolola na monguna na Mais yo, il y a une main invisible qui forcera à ton ennemi de libérer ce qu'il ne veut pas que tu touches. kasi ezali na loboko oyo emonanaka te ekokambike na makasi atika oyo Et alingi cette osimba main te. témoignera à ton ennemi que ce n'est pas parce que tu étais fort que tu pouvais la justifier. Epe loboko wana ekotatona epa monguna na yo te eza te mpo azalaki makasi na koka kodondwa Mais yo, parce que c'était le temps où l'Éternel Dieu avait permis que ta main puisse dominer sur lui. kasi po ete ezalaki ntango oyo aseko atikaki nzela loboko na yo ekonza ye. Je m'en vais comprendre que dans la vie, naki kososola ete na il bomoi y a des certaines situations ezali na makambo dont le misusu diable n'est pour rien. oyo satana asali na Mais likambo c'est non te, seulement parce que l'Éternel veut faire voir au diable kasi po ete yaseko alingi atalisa que satana tu n'es rien. ete yo oza eloko Il peut accepter certaines choses kondima makambo pour misusu donner cette petite gloire au diable. mpo apesa ye mwa nkembo wana ya Cela motu, ne veut pas dire yango elingi te koloba que l'Éternel ete ya est seko faible. aza botawu. Alléluia. Amen. C'est ton amen qui ne me fait pas du bien. Amen ono ezosalanga malamu La te, main puissante de l'Éternel. loboko ya nguya ya seko. La Bible dit, Bibili elobi l'Éternel Dieu ya seko nzambe apparut à Moïse. abimeli Mose. Pourquoi l'Éternel Dieu, mpo nini ya seko nzambe parmi les enfants d'Israël, na kati ya bana il Israele avait voulu seulement apparaître à Moïse? alinga kaka abimela Mose Dans chaque génération, na ekeke nyonso l'Éternel Dieu ya seko nzambe travaille avec une seule personne asalaka mosala na moto et moko lui-même a dressé l'alliance oyo ye moko asali na ye pour la boyokani délivrance mpo na bokangolami d'autres personnes. ya basusu. Alléluia. Amen. Israël Isalele s'est retrouvé en esclavagisme, amikuti na bowumbu en train de souffrir, na kati ya konyokwama assujetti bazodondwa ye par le peuple égyptien, epai ya libota ya Ejipito avec des travaux dits, na misala ya makasi avec des conditions impossibles. na balolenga kobika ya Et mabe l'Éternel Dieu mpe ya seko nzambe n'était pas absent. azalaki mosika Il te, était présent. azalaki Il wana était en train d'observer. abandaki kotala Mais au moins en train de rendre Israël faible pour nourrir le courage de Pharaon. kasi azokomisa Israele na botawu mpo aliesa mpo amatisa susu nzunzu ya palo Pour lui rassurer mpo na kosukisa que ye tu es puissant. ete yo oza na nguya. Mais au-dessus de la puissance de Pharaon, kasi likolo ya nguya ya palo il y avait une superbe puissance ezalaki na nguya oyo eleki qui était la main de Dieu. oyo babengi loboko na nzambe. Israël pouvait travailler Israele akoki kosala mosala sans repos. azosanga Et bopemi Israël que les Égyptiens sont en train de dominer, mpe Israele oyo bato ya Ejipito bazokonza, Israël n'était n'importe quelle nation. Israele azalaki libota nyonso te, Israël n'était n'importe quelle tribu. Israele azalaki ekolo nyonso Mais te, Israël était le tribu et la nation de l'Éternel. kasi Israele azalaki ekolo mpe libota ya seko. Ce qui m'étonne oyo ezokamwisanga est que la nation ou la tribu de l'Éternel ezali ete libota mpe ekolo na ya s'est seko retrouvé l'un des jours emikuti mokolo moko dans l'esclavagisme, na kati ya bowumbu en train de souffrir. Pas bazonyokwama. que l'Éternel est mort. eza teke ya seko nzambe L'Éternel akufi, était vivant. ya seko azalaki na Mouton, bomoi. ce qui m'étonne, buto mpo ezokamwisanga Pharaon qui est en train d'assujettir palo oyo azokonza le peuple de Dieu libota ya nzambe avait un souffle avec un diré. azalaki na pema oyo ezalaki na Mais ngonga, le roi des Israélites, kasi mokonzi ya lui qui baisraele avait un souffle indéterminé, ye azalaki na pema oyo il ezanga a ndelo accepté andimi voir ce que Israël ya komona oyo Israele sera devant Pharaon, akokoma liboso ya afin palo que Pharaon se glorifie. po ete palo amikumisa nanu. Dieu était capable Nzambe azalaki na makoki de tuer Pharaon ya koboma palo et laisser aller le peuple. mpe atika libota Il ebima. dit, je lui donne le temps alobi te natika ile pour ngomba lui rassurer mpo na kosukisa ye qu'hors lui, ete libanda na la ye délivrance ne bokangolami peut jamais être possible. ekosalema ta te. Le Dieu que je te prêche, nzambe oyo nazoteya c'est yo un Dieu à chemin compliqué. C'est pourquoi la Bible dit,
Le voix de l'Éternel, ce ne sont pas nos voix. Azali nzambe ya banzela ya kokoso yango bibi lobete banzela na ya seko eza banzela na biso te. Pendant que Israël souffre, Wana Israël azonyo kwama. les dieux dans les cieux, Nzambe na lola. on est en train de les glorifier. Bazo kumisa ye. Mais ses enfants Kasi bana na ye dans la souffrance. na kati ya pasi. Alléluia. Amen. Écoutez, Yoka. Dieu Nzambe ne nous forme pas dans la facilité. ye apesa kabiso lolenge te na bopete. Je répète, Na bandeli. il y a beaucoup de chrétiens Eza na ba Christ ebele. qui pensent qu'avec Christ, Babanza kete na Christo. c'est la facilité. Eza bopete. Je vais te choquer Nazo tutu so libaku. pour te dire, Pona koyebisa yo. avec Dieu, Na Nzambe. il n'y a jamais eu de facilité. Etikala kozala na likambo ya bopete te. Si tu acceptes Soko nzimi de faire route avec Christ, ya kotambola na Kristo. la première des choses, Eloko ya yambo. tu dois avoir l'endurance. Esengeli oza na bopikiliki. La deuxième des choses, Eloko ya mibale. tu dois avoir un grand cœur. Esengeli oza na motema monene. La troisième des choses, Eloko ya misato. tu dois supporter les temps de Dieu. Esengeli ondima batango na Nzambe. Alléluia. Amen. Si tu ne comprends pas ces trois choses, Soko sosoli te makambo misato. papa, tu vas démissionner. Tata okolongwa na makambo yango. Parce que Dieu, Po ete Nzambe quoi qu'il est puissant, atako azala nguya. mais il accepte Kasi azonzima que les ennemis ete banguna dominent sur nous. bakonza likolo na biso nanu. Ce qui ne veut pas dire Elingi te koloba que pendant que l'ennemi domine sur moi, ete wana monguna azokonza il likolo est na venu nga puissant par rapport à celui que j'écris. akomi nguya koleka moto nga na Non, nzimela il veut me former te alingi apesa nga ne parce lolenge qu'il sait bien po ete ayebi que malamu je serai bité à de beaucoup de choses. po nakobengama nabika makambo Et ebele si je ne suis pas bien formé, mpe soki natangisami malamu te je risque d'abandonner au long de les chemins. nakotika na ngai makambo yango na nzela C'est pourquoi mon Jésus, nde na yango yesu na nga il est un véritable exemple par lequel nous devons suivre. azali ndakisi ya solo mpe ya malamu esengeli tolanda Malgré tout ce qu'on pouvait faire de lui chez Pilate et chez Caïphe, atako nyonso bakoki kosala ye epai ya pilato na kayifi il n'a pas renoncé ye atikaki te au salut. na mpo na lobiko Il disait toujours, abanda aloba kaka faites tout ce que vous pouvez faire. bosala nyonso Mais bokosala au finish, kasi na suka je vous montrerai de quoi je suis capable. nakolakisa bino makoki na nga mpe nini nakosala. Bien-aimé, suis-moi très bien. moninga miyilandanga na bokebi Les Israélites se sont retrouvés en esclavagisme. bato ya Israele bamikuti na bowumbu Ils travaillaient d'une façon impossible. babandaki kosala mosala lolenga kokamwa Ils étaient utilisés comme des chevals de champ. babandaki kosala bango lokola bampunda ya bilanga Ils pouvaient tout faire. bakoki kosala nyonso Et les Égyptiens étaient assis, jambes superposées. bato ya Ejipito bavandaki batie na makolo likolo Les gens qui travaillent ici, bato bazosala oyo le peuple de l'Éternel Dieu tout-puissant, libota ya ye moko ya seko Nzambe na nguya mais sous la domination d'un homme puissant. kasi na se ya bokambami ya moto ya nguya Cela n'a pas réduit l'Éternel au rang de Pharaon. yango ekitisaki ya seko te na molongo ya palo L'Éternel Dieu est resté à sa position. ya seko Nzambe atikalaki na epimbelo na Il ye y a des choses, Papa Patrick, eza na makambo papa Patrick que Dieu laisse à ton ennemi oyo Nzambe atikelaka monguna de na yo faire de toi ce qu'il veut. asalela yo oyo alingi Il se glorifie. Il amikumisa entonne des cantiques de gloire et de louange. ayemba baloyembo ya nkembo Mais au finish, kasi na ton suka adversaire monguna na yo dira que réellement, akoloba ya solo Patrick c'est oyo un enfant de Dieu. aza mwana Nzambe Ce qui poussera ton ennemi à confesser que réellement tu es enfant de Dieu, oyo ekotindika monguna na yo ata tolete oza ya solo mwana na c'est ton Nzambe endurance. ezali nde bopikiliki na yo Avec Dieu, na Nzambe si tu n'as pas l'endurance, soki ozali na bopikiliki te jamais ton ennemi dira que tu es enfant de Dieu. monguna na yo akotikala koloba te ete oza mwana na Nzambe Tant que le diable ne t'a pas encore tenté, wana satana nanu ameki yo te tant que le démon ne t'a pas encore combattu, wana bademona nanu babundisi yo tant te que le diable ne t'a pas encore assujetti, wana satana nanu amateli yo te
Réserve-toi de dire que tu es enfant de Dieu. mipekisa koloba te oza mwana na Nzambe. On n'a jamais été champion avant le combat. Moto atikala kozala molongi te yambo Mais abunda. on est champion, c'est après le combat. Kasi tokomaka balongi eza nsima ya Si tu kobunda. n'as pas encore livré les batailles, Soki nano banze bitumba te. n'ose pas de parler que tu es champion. Komeka te koloba ete yo oza molongi. Arrête de dire que tu es enfant de Dieu. Tika koloba ete oza mwana na Si tu n'es Nzambe. pas encore passé par le feu. Soki nano leki na moto te. Et on appelle ça baptême de feu. Pe babengaka yango libatisi ya moto. Une période, un moment où tout peut être noir. Eleko oyo nyonso eza nango kaka moyindo. Mais au moins tu continues à confesser que Jésus-Christ est Seigneur à la droite du Père. Kasi na ngonga wana ozokoma kototola ete Yesu Kristo aza nkolo na loboko mobali ya tata. Les moments les plus difficiles, Batango ya makasi koleka. beaucoup des enfants de Dieu Bana na Nzambe bele. renoncent Bango batikaka nyonso. à la chrétienté. Baboyaka kibokristo. Souvent dans des moments difficiles, Mingi na batango apasi. les enfants de Dieu Bana na Nzambe renoncent. baboyaka bokristo. Ils peuvent commencer par des petites questions. Akobanda na mwa mituna mike. Est-ce que réellement Ya solo penza. Dieu existe? Nzambe azalaka. Mais pendant que tu priais, Kasi ntango banda pendant osambela. que tu mangeais, Wana banda ekolia. pendant que tu te vêtissais, Wana banda olata tu bilamba. te vêtissais au nom de quoi? Obanda olata na kombo ya nani? Pendant que tu priais, Wana banda tu osambela. priais au nom de qui? Obanda osambela na kombo ya Pendant nani? que tu payais ton loyer, Wana banda ofuta tu ndaku. les payais au nom de qui? Obanda ofuta na kombo ya Et nani? aujourd'hui, quand rien ne marche, Mpe lelo ntango eloko tu ezotambola te. commences à te poser des questions, Ozobanda komituna de mituna chercher à savoir, ya koluka est-ce koyeba. que Dieu existe? Ya solo penza Nzambe azali. Oui, Iyo. Dieu Nzambe existe. azali. Ta souffrance Pasi na yo. ne remplace pas l'existence de l'éternel. Ezolongola na eloko moko te bozalisi na ya seko. Ta souffrance Pasi na yo. renforce la capacité de l'existence de l'éternel. Ezolendisa nde makoki ya bozalisi na ya seko. Pendant que je souffre, Wana nazonyokwama. je comprends Nazososola. qu'il y a un Dieu Ete Nzambe moko qui a azali. permis Oyo ndimi. que ceci. Ete oyo m'arrive. ekomela ngai. Mais beaucoup de chrétiens Kasi bakristo ebele n'arrivent pas bakokaka à te supporter komema des moments mokuma pareils. ya batango ya pasi. Chose grave. Eloko kokamwa. Même Jean-Baptiste Ata Yohane qui Mobatiisi est venu nous annoncer, oyo ayeki kotalisa biso. aplanissez les chemins, Ayeki kobongisa nzela. préparez les chantiers. Kobongisa nzela. Jésus-Christ arrive Yesu Kristo aye. jusqu'au point de nous présenter même l'arrivée du Messie, Akomi ne bible atalisi biso en bozalaki ya nous Yesu. rassurant Azosukisa que biso. cet homme que je vous annonçais, Ete moto na banda le oyo. voilà venir. Yeyo ayesi Il est la vérité, azali il bosolo. est le chemin, Azali il est nzela. la vie. Aza pe bomo. Croyez en lui. Tonzimela ye. Ça nous a parlé de ça. Yewana yebisi biso. Nous avons crié. Tonzimi. Un moment donné, Na tango moko. l'éternel Dieu Ya seko a nzambe. livré la vie des gens. Apesi bomo Dans ya les mains de Yohane. ses adversaires. Na maboko ya banguna On na a ye. commencé à frapper Jean. Babanzi kobeta On a Yohane. commencé à maltraiter Jean. Babanzi kosalela On a ye. assujetti Jean Babanzi kodonga ye. jusqu'au point de lui jeter en prison. Ye depuis la kotia La na foi konzima. des gens Ya a Yohane. connu l'offrage. Yango ekwei. Souvent dans les chemins d'incertitude, Mingi na nzela la foi de plusieurs personnes konzima ya connaît banike. l'offrage. Yango ekweyaka mai. Souvent dans les chemins d'incertitude, Mingi na nzela ekozanga plusieurs personnes bato ebele ignorent la main puissante de l'éternel. amonaka so loboko ya nguya na nzambe te. Pourquoi? Mpo na nini? La chair Nzoto a les sentiments eza na baposo différents oyo de celui ekeseni de la chair. na oyo ya molimo. Alléluia. Vous savez, Oyebi des fois, ma maman bolimbis. Ndenge ba maman leur ozana mbongo. Boko vendre bien bozole bi feteki. Soka ka mbongo komi passe. Papa obimindoki. Ba mama balingaka bi feteki. Balingaka ba tomate. Mais soka tomate ekimi. Abandi kotala libanda. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ce n'est pas le temps de dormir. Alléluia. Amen. Suivez-moi très bien.
Jean nous a présenté Christ étant celui qui sauve. Mais on prend Jean, on les jette dans un lieu où il fallait qu'il nous prouve la puissance du sauveur que lui-même nous a présenté. Jean a connu l'ouvrage dans sa souffrance. Sa foi a connu l'ouvrage. Il appelle ses disciples. Il dit comment ça fait se faire que si réellement cet homme qui parle là, c'est bien lui Jésus. Quoi que Jean peut parler comme ça, cela n'a pas mystifié ou changé la nature de Christ. C'est la foi de Jean-Baptiste qui a connu l'ouvrage. Mais l'identité de mon Jésus est restée authentique. J'aimerais dire à quelqu'un, aucune des souffrances de quelqu'un sur terre ne peut jamais changer ce que l'Éternel est. Peu importe ce que tu peux voir, peu importe les paroles que tu peux utiliser, peu importe les termes que tu peux avancer, mais ce que je sais, la Bible l'appelle de l'éternité à l'éternité, de l'éternité à l'éternité. Les milliers est vide. Le problème, c'est le commencement. Le problème, c'est la fin. Mais les milliers, il n'y a rien. Le vide du millier renverse la foi de plusieurs personnes. Parce qu'on ne voit rien, on oublie le commencement, on oublie la fin. On ne sait pas. J'ai un cas de départ et j'ai un point d'arrivée. Ça ne veut pas dire que là où j'ai quitté, c'était vide. Là où j'ai quitté, j'ai croisé un homme qui m'a dit, je m'engage avec toi. Lui est resté là. Même quand Jésus disait à Pierre, avance en plein nom, Pierre pensait que Jésus devait avancer avec lui. Il lui a dit toujours, avance, mais lui est resté. Souvent, quand Dieu nous appelle, il est avec nous. Quand il nous envoie, il nous observe. Et cela ne veut pas dire qu'il ne me connaît pas, il ne me voit pas, il me connaît, il me voit, mais parce qu'il veut me former, il va me laisser affronter les tempêtes et les vents pour devenir puissant et fort et savoir la capacité à démontrer au monde que j'ai un Dieu qu'on n'a jamais vécu. Un père responsable, ce n'est pas celui qui, quand l'enfant se lève, il tente à marcher, il est derrière lui. Un père responsable, quand un enfant tente à marcher, lui il recule derrière. L'enfant tombe, il lui dit, relève-toi. Il n'est pas avec l'enfant, mais il voit l'enfant. C'est ce que l'Éternel Dieu fait avec nous. Lorsque Dieu nous appelle, il prend contrôle de tout mouvement, mais tout en étant loin de nous. Cela ne veut pas dire que l'Éternel Dieu nous a abandonnés. Il veut nous former pour que nous soyons victorieux. Un enfant qui est habitué à être toujours près de son père, c'est un malheureux. C'est pourquoi même lui, l'un des jours, il était obligé de quitter les chaînes, laisser son père, venir lui-même. C'est pourquoi l'un des jours, il a dit aussi, mon père, pourquoi m'as-tu abandonné? Dans la formation, on n'abandonne pas, mais on fait semblant de l'abandon.
C'est pendant qu'on n'a pas abandonné. Mais on a fait semblant. C'est ce que Jean-Baptiste n'a pas compris. Il dit venez un peu. Comment je peux présenter cet homme étant le sauveur? Je me retrouve ici. Je ne vois pas son sauveur. Comment est-ce que je peux croire? Je vous demanderai allez poser la question. Si réellement c'est le même monsieur que moi j'ai apprendre tout mon temps, monter sur les collines, descendre dans les vallées, entrer d'annoncer la bonne nouvelle à cause de son intérêt, à cause de son nom, arriver ici, il m'abandonne, je ne crois pas. Allez-y poser la question. Ma souffrance ne proclame pas l'impuissance et l'absence de l'Éternel. Ma souffrance indique l'école de l'Éternel Dieu dans ma vie. Et lorsque les disciples arrivent, ils ont croisé Jésus. Jean-Baptiste nous a envoyés pour savoir si c'est toi, si ce n'est pas toi. Jésus, au lieu d'encourager Jean avec sa réponse, il enfonce encore Jean-Baptiste en lui répondant, allez lui dire, ce n'est pas Jésus, mais nous avons trouvé un homme dont on pouvait seulement constater que les aveugles peuvent voir, les sourds peuvent entendre, mais quant à Jésus, on n'a pas vu Jésus. J'ai besoin d'entendre qu'on me dise même que c'est Jésus. On ne croise pas Jésus. On croise un homme qui passe tout son temps à ouvrir les yeux des aveugles et ouvrir les oreilles des sourds. Où est parti de Jésus que j'ai présenté? Jean-Baptiste, Jésus est là. Le problème est que tu es incapable dans l'école de Dieu. Yona mwibitile muchisuku kuja kwa mitu ya mpasu hadi yonu diete mbuloka yumana mbutu ya mpasu to jitabuje di muzika. Jonas amesali Yohane amesali na zamba kolia ba mitu ya mabangi tangu abimila zamba wana kondi mesilie hafumu je mitu ya mpasu tangu aleki mitu ya mabangi ujumanya Yesu asoe ba Jésus adude temubuloko tangu asoe kutana boloko ayumo na mpasu to asoe na mabangi uduhanga Yesu asoe wanga na Yesu kwambile mwene kuitakuza mundi miboyo utumanya Yesu oyeba ka Jésus atibe tite mucha muku tala tango leo to tango timusika kana lati verse na tiba ndumani Yesu mulele koyeba Yesu nakite mulale ni nsalo kola nani Yesu kana mulele nato Yesu azasholepe njengamba ni kwana nkayeba to nasolo bosoyo bokote nansa yona ata yiyo ubienze asalango sanga bidu wenzelelo oso selelo nansa kala muisale atakala na Israel eba byakufile Yesu ya ko wanga na Jésus ya ko bibanga to ezayo banda ko yakufile Yesu wa makenge ko wanga na Yesu ko bibanga to wote mutoba nansa mubuloko atala bolo Yesu mbamufile bwanza Jésus ba wanga ne pona nzala. C'est pourquoi Bible nous dit il est un homme habitué dans la souffrance. Azamuta mesana na pasi. Zambi mwibikira bamufile bamukengesha mwenzela malu. Zamba mesali ba wangare basalema basalema kaboshi. Haiko tukasaya bali bamani zamu ngwakutanda nikulengesha nene. Yango pana bisula kasaba lo bageta zamba ko shona ko. Hajibi ende bimba. Ezotambula. Zambi ngwakulengesha nene. Azazamba ko bo. Hajibi konyanga. Zamba zotenda. Zambi ngwakutanda nene. Zamba zako shwana na yo. Soni na yo. Kakwena période ezana tangote uju indiqué ozo indiqué makanda nzambi to makase na nzambe to walugo tuni tumubikireni pate tozobenga uju wa momu azali lolenge mo lelo makele lobi kasilitoni chembele na libela yes hallelujah amen yonu du wambani est-ce que koko sala ya solo wani mema ni mwakala ndale nyinza tengala kosa na wala lanza chiyimo ne kabili mitu ya mpasu na somo so mitu ya mabangi me Yesu mwikala mwabe me Yesu azao Yesu amulela lani mwamba Yesu wanaza solo to ya lukuta des fois tango mususu ni bantu bina batu
baleshe bantu yesu na batongo batalisaka bato Yesu kumpala kwa maluma kola liboso ya makambo makasi yeye kayijita buje so soki aza na kondima te ujufile bwene Kristo azowanga na kibo Kristo naenda munjile akotambola na nzela wetama kutamakulu komabe akoti mbongo ekweyawo bumujini insalo lokola aza na nzela udutane kudi abaka atali na ngambo mwasi utane kudi abaka atali na ngambo mobali Patrick enoto Patrick aza te malango keno ko malango aza te mende keno ko mende aza ele bosi memo mwambule soki na meme kabene ba mona to bakomona kadi ngati mwene jisu ja me mumusoko moto aza na liso ya mwana ni kobata waha ni moyo wa amona Kristo to oteki bomo ya Wasala Kristo yeba we mpona nzala na yo yonu juvile Yesu Jean azowanga na Yesu uwo moyini abosene te kati kwa kumwatule mu buloko bakobimise na boloko kumuyinga je mu kisuku kozontie na zamba bani ikala ate mitu ya mpasa fote aliake mitwa mabanga bamwaluje mu kisuku bazontie na zamba wena mpasu wambani mokolo mabangi pasu abili yosu mabangi ifo nyonso mujitwemo ekufo na kati ya zamba mechiwe mwikala mu kisuku meso wana za na meka zamba yumwa na mpasu kozonze ya mabangi Luje chini. okolia nini Haleluya amen mbipa kumva nzambi eza malamu koyoka nzambe muji mashoja akulu bikola na epimelo likolo makasi wabudu mamani nzambi dumi aba yonsu bisika babeta nzambe aza bisika nyonso telesh yoka haji balukile ntango bazozonga bari bambele tatu yona ezobisa ta yojoa bahete muntu mugwa tokotie moto mosusu mpofu azali avec itabala bazobika match matoi ampudi match ya basur atelesh ezoyoka bumukavu jita buju jumushika lokolo kondima esesila ye yona kenu keza lijo wani jake ekosala lisho te ye muntu didi kwa kale ni makanda kwenze bintu moto akosala makasi akosala makambo uchanu yesu au kaka yesu wana me bumukavu jita buju jumushika lokolo kondima esila ye ruamali yesu dwa lukamu yo mujulu alobi yesu akozala keji kibwa lukai na yango mbakete mu profeta mugwa bake kokuta yeye wende mosala mujumu ye mosala kibwa na kudi okipeni bali mubuloko to eza kosoki pena wabudu bosa bigeni bifofu bili yande eza bilo pona ka bavek leka na ngwambi tika na yebisa yo yesu ndi ngwambeo yesu nazolobela mu situation ni mumi aba yo na basituation mpe bisika nyonso yesu duho yes yesu aza wana kaite le commande mutangu susi wa muntu aza telecommande na société na ntango yesu dit le commande mutangu wenda ngayen étant que le Dieu miséricordieux le maître des temps et le maître des circonstances yesu aza telecommande na ntango na ye moko lokola nzambe amawa uchibwa kutina muntu mukwabu mwikale mutangu waza écoutez tangu wanzambi kenda mujibene chito na se muntu mudikengu kabiri mutangu wanzambi dikenga kinta wajabu to dikenga nta wanzambi disanga kabiri nta wanzambi problème ngwa ku comprendre variation wa mata mushilanga yoka malamu tango ya nzambe na vi na yo eza kaka esengo te tango ya nzambe na vi na yo ekozala mpe pasi me esengeli ososola variation ekeseni lumvulupu boyoki mabe dilu tuma bene Kristo baler dezotinda bakristo lelo wani bele mejini tebakanisi ete diken pasi jini fuma kudi sata ezote pasa bo jingwamle jibeneshe ezozali pabo diken na pasi yosu nta ya nzambe nyonso eza ntango na nzambe jindi justifie nazoli milongi zambi duwambele satan nzambe azobisa satan ntaku muvi wayo kende na bombo ya job unyenge bintu byonse obotole biloko yobu abange diken job obandoko dikenga ja yobu pasi ya job jiti muta wa nzambi eza na ntango na nzambe yesu di muta wa jobu libanda na ntango ya nzambe ndimusonganda mun nalingi oyana olangai maître wa dikenga ja ta wa yobu ngani maître ya pasi ya job naye seke wewu kenga lelo soko ozonokwama kwanji kuyelukasa ni kufunda kwa jabu luto kokende mbango kofunda singa boma dikenga eji me kolukete pasi dikenga muta wa nzambi azonokwama ona ntango ya eki nzambe dikenga muta wa bantu mpona ntango ya bato halleluya kudi dikenga di bantu bakenga ena pasi bato bazonokwa bakenga boma lo chachota bazonokwa mpona kadi dikenga jabuni pasi mingi kidi bantu bakenga o bato kudi bazonokwa muta wa nzambi eza na ntango na nzambe merci kibolu kai na yango yobu dombele mukashendeni job azobisa moto ujimukashi muhota oza mwasi zoba kale bini kudi nzambi soki kaka epa na nzambe kujanu bokwete jakalengel tokozwa kaka makambo ya malamu katwene bokwete kabidi jakabya tokozwa makambo ya mabe seke sute kudi nzambi epa ya nzambe kudi kabidi tawa dike eza mpe na ntango ya pasi tawa dike ntango ya pasi kumesu kwa nzambi na miso ya nzambe kwa mwene Kristo munene kristo ya solo dilu futo eza liwa te nenkalas me ezali kelasi eteyelo c'est pourquoi na yango
nzambi mumajikenge nilo kumpale nzambe abete place koya liboso hati Yesu multiplier byakuda tango Yesu a multiplier mapa bantu babanga dikaspie byakuda après dit batu babande ko gaspiller bilei budu bamle kano ejinungu to so bole sala bongo angulai bolokota la mai kabidi bobomba parce que kumpale ete liboso chiyole chiriko zale koya lisusu combien bantulel boni ya batulelo yeye uken soka zonoko bidamu ni to wale zakate jabul wai chinzambia zabul alekinza afo we kubanda jabul yambo banda ko teta kumanini meka koluba tikenge paso hotel waji hotel nango zambia zambe parce que bantu batu bimba mu version mwe pote batu bimba kana version mo lekele muntu atumba mutawenda we tika muntu a tobo lekele muntu akenga kabiri mutawenda tika pe muntu amona pasi na tango na ye katengo simuronga kalasi katengo wanatangi kila utel licencié mobile ukenge anokwami uchemis azole aba la lenisa azole la ani ndo manzambi tana zo sambe zambe amani musonya amani zamba zolo alinga wa yeba linjinza kena zanza tango wana ufutango wanzambi azaki tango na kumu vuitango wanzambi ule zaki tango na zambi mwena tango zambe mokolo tango wendi kabidi fenku tango acheka wakangulu sezo mukwa fongole sezo na muntu omushindu wo babo we mukamunyo fulako ko we mukamwetele menshi zambi mumufere pate mutayo nsibiji zamba lekela mutante mudikenga bideli mudi examine mubisu ko ya bideli wa mukakina muntu omushindu why problem ni oswe problem na zambe haleluya papa kwanu mani kuju muntu loto oye bibisika muntu awuti te zambi kene mo kubanje muntu zamba ko tombola muntu te ikale kimu kengesha muntu awu soka lekisi muntu wana na pasi ikale kimu teta muntu soka meki muntu wana te après kuteta kwa muntu sima collection ba mwe maluma kona makambo makasi pele mikona mipepe makasi zambi du comprendre zamba zozo wewe oyo na sema mu bandishi atana tombo takunde kele to kotika ngati c'est là où l'écriture dit est-ce que makomelo muntu wako yemena mu malu yako yekamela na makambo ikale kabiri wako yemena mu malu mekela na makambo mekele itabani mu malu makesi na makambo mekele zambi du koko zamba zali itabani mu usala yeba zambi du koko zamba zali itabani mu lutatu leba zambi du ne zamba sana yo itabani mu kwango kufuta kwanza zambi du ne zamba sana yo merci alléluia amen mais bantu badi kumvo zambi mu ale batu bazoka zambi kaka na ale kabena bashinga kumvo zambi mu bibadi byosubi bazolinga ko yoka zambi na bimba ati muntu ken tamo tozongo na pasi eki zambi to o zambi te kibolukai na yango kujumaisha zena mate ati matuma bantu o tindiki ba wabakalenga na shimanga luka yabagende ko simba kisi ni wo mwana wa zambi na zambi kene bwo kukenga to akomona pasi ikale ye Yesu mwana wa zambi so Yesu mwana na zambi uri mufumo mujulu oya utilo ken anyoko atano mema ni wewe kanga nayo kikenge bani tani pasi na ngana ndi umusho zambi Mungu aswaba ezole mwana zambi na ngwenda bokozi mwachini katwe na tumvo zambi pone nitozosusola mwakusudu kenga kumvo zambi na itene sengele ko yoka yi lelo wal kwenu senato lelo poeto balite waje di mubundum okoti na kindugu ushinga kwa mbele zambi ningo bisa zambi te zambi walwenga pablo zamba komya zambi ashu webe we wawo ajo ya yo waichi maganda zambi eleki makasa wani kabeni mwakuseka bugole bugadi abuto bakose chiri chene bwa zambi oya zapete bongo amasanja we kwenda kaka pona kati bwa we kwinjili mepona kozela mama Maria simwende ni Yesu Maria tamboli na Yesu ni bote na buze ni franc na mbongo memunu mwa mwenze psi memobala ko be ayiko kutu azate kajafu wende bundu tango bandako sala balu mahani mantende mibali haji witabu shamu Yesu bakam wana mekauki Maria supportait tant Maria supportait tango oui tabatant antimi tango toni kundeke tina suka njumu mwana mema mwabudi Maria kakeba Yesu bwa kulukudia nshima na mwana bisika Maria iluki Yesu kama mwabudi Maria kakeba Yesu anubwa kumwele parfum kama na bisika luki Yesu mwana chepa mwana mwabudi kakeba Maria kakeba Yesu anubwa na lojula na za na bisika kikuluka Yesu mwana kati mwabudi Maria kakeba Yesu wajiba na bisika Maria kikuluka Yesu mwana liba jena mushala kumo na tikala ko mwana ngozi seke Maria ufumumani muyeye ngoko lobete Maria yebaka na kasi kakwena bwalu budi bungenzi kele mwabe bezana likambozo ko mwana tata kai mumani o tata yebite kakwena bwalu ezana likambote buti bukufikil o komela kayo buti bukwenze kele so komela yo buti wani zambi o sabela kai mumani to ayebite josu chidi chikwenze no so komela josu chidi lelo no so salelo wachendele na zambi sekoza muchimani ayebi problem likam itabu chidi chikufikil so komela utawa zambi na tango na zambi merci
itaba chini chukwa Ezekiel Timoezo komela yo utangwanza atangwanza lekele misambu yani lelo tika banzembo ekelele ngashadi bundu bwa bantu na tika leso sambi kidi bwa kale muta muchikondo chwikale muta wa bundu bwa bantu bwani chikondo chichilo wikale mutumbi wa wachene kadadu benga bundu mutangwanza ukebe wa mutumbi mutangwanza zabi ka to fonctionner na nguto sambe na ndimeka na tangoza na soni pwete lobi atombo na yo na nkembo na ye yo zuluka kaka na tangwanza mbo mona isengo ondi mapasi te itaba ni mujikenga jeba heba butumbi bwa nzambi bwikale mujikenga dimapega na kati ya pasi na yo kembo na nzambe ezala na kati ya pasi itaba ni muzala yebayi dimete na kati ya zala na yo zambi angatirende momu butumbi zambe paswa kembo na kati wakanjindana lelu ni nzala nazola lelo zambi mumanyi zamba yebinga anditimwani kusela shugene na bali zambi mumanyi zamba yebinga anditimwani kuombula bala zambi mumanyi zamba yebinga anditimwani kuweta mudiwa zambi mumanyi anditimwani kuweza lelo zambi mumanyi zamba yebinga esha zambi butumbi pesa zambe nkembo dans yonso na tango nyonso. Merci papa. bantu mbeshi kwesha nzambi butumbi Batu belingo pesa zambe nkembo mufaza nwangochi kaka na faza bakosi mefaza wa mihilo fazi ya bapolo auki nzambi to wana nzambe te nzambi katunungu to zamba zala kaboy ibari tutukanga te verse wana toto ko sove yani or ezoka argent na jama ya o ya nzambi eza ya nzambe mbwachini turituke intozomona afuyukenga kaka bandako mona or o nyarsha Argent. ivumule bya jabu eza ekomaki ya zabolo na yumbuka bya tato elongona na tata yanshikulo bya jabu ekomena na ya jabu chebi muita badike bandimi pasi or olo nyarsha apala bikale bya tato eza ya tata na ye tan yons tango nyonso tan ya nzambi eza tango ya nzambe. Merci. sema kuti mwana wala gloire tumuve bimbo bodi eza na mwana la gloire zokanga makambo wata muntu okuti mutu umve bibi bwakulo mu disambi azoka mapeko ko yena prière chene mujoto na liete chene chilamba chihaje chene lambasi makwandi mwana bilambe byani byose bikolo na mwana bikadi blamba bitongolo lete nzuluki chene mwana chindi bogera nazomona loko na kona te mutayo tatao kitao dukanga lusumini na disambi sata esengele oyika mpiko na lusambo. haleluya Amen. bantu ababati bakenga bato bazomona pasi zambi musomba mujuru zamba avandi na lolo mubatangili atali bango mebikala mutanwanza me baza na tango ya nzambe kukenga kumona pasi me mutanwanza me na tango ya nzambe très important ya moto ya mingi nkenga nazonyokwama me mwikala me mutanwanza naza na kati ya tango ya nzambe bumunji nke loko nazonyokwama tout en étant me mutanwanza nakozala na tango ya nzambe tanwanza mbya tango ya nzambe nyakujumukila mujikenga ekobongolaka na pasi même watuka mujikenga avant tanwanza soki na bimi na pasi ava dikenga di dishalete pasi kotikala ya libela we musto ku vivre changement mujikenga je soki alingi omona changement na pasi aju comprendre jinkenga mutanwanza tango azoso nazonyokwama na tango somba mutanwanza mini dikenga fanda na tango ya nzambe na pasi wa bantu bahende bato bafinga wauja munungu oyo aza kaka bo jini nzambi naza na nzambe mushale ni kamuhilano kasika na kolonga mo jibu presence naza na wa bozalisi naza makwaji papa didamu jukololi pope jimu naza na tawanza tango ya nzambe tawanza tango ya nzambe ujushintulikilani mutawe ezobongolaka na tango na ye we muyahambelo ha tawanza soki okei libanda ya tango ya nzambe ibikukuteshe ekokute yo cher. Merci. haleluya Amen. jumvo ja chimba jichimweheni koyoka kaka eteni moko cha tawanza ya tango na nzambe chicheshe bantu lutatulwa bu ezopesa bato pasi mingi kumvo kwa nzambi tali yeni koyoka nzambe batango na muchimba jichimweheni na eteni kaka moko to kukweshe bantu lutatulwa ezopesa bato pasi. yesu jukenga Yesu azonyokwama me mutanwanza me nataka ta tango ya nzambe nzambi muitabani nzambe andimeti akenga mutangwani amona pasi me na tango omwe ashale mutangwani me atikala na tango na ngai wankujumukilu mpo na changement amwenekelani mutangwani emonana kaka na tango na ngai bantu batu kaba ibumvwa nzambi mutangwa dike bato basosola nzambe te na tango ya pasi batu bashale bene dikenga ja kashidini chendele yes batikala bato ya pasi ya libela na me libela bantu baka comprendre me bato basosola wani chinje oyo aza lelo ntangwa nzambi eza tango ya nzambe nzambi tumba mweneke nzambe amitalisa epa na bango. Merci papa. daniele kenu mvuni jumwele budi amuchina ntangwa satana todo amani ntangwa nzambi Daniel asosole te ndenge babwaki na libulu eza tango ya satana te asosole te nzambi kaimuita bato soki nzambe andimi te kabene bangene mbwene bwa bakobwaka nga na libulu sikadi bangene mbwene bwa ntamu tokola batienga na libulu Soki nzambe muita ndokolo bete nzambe andimi ngwambele bwa lubu mweheri nayebisoli kabo wawe kuma jikenga jebe poto yebete pasi na yo jidi mutangwa eza nzambi na tango ya nzambe uju manyebishi okoyeba ngo ndeni chikongere
Lodi sangana. okomikuta Wana ni muri wenzo to. ozana musalo sala Ndio yetu futanzo. okomona ozofuta ndako Urudi heta. ozomikuta Kwani wenza muri muto. ozosala musala Me ududi nshu. ozolia fufu Kwani udi yetu wenza muri muto. ozosala Me musala udusumba di papa. ozosomba lipa Ulu atakomagaso. olati na Me makolo chibidi kem. me passe Dikala buya. ezana pembeni nayo Weta muntu. okuti mutu Kayichidi wenza to. alala loko ozosala Untangele mbidi wa. atali nzoto na ye Bote. bote Bukabangeyo. lokola kabango Muntu kwa église. bote na Me eglise utangele chimfai. otali elo Wamba ni mbosi. olobea sa bosi Dikenga. passe Me mutanwa. mela tango nzambe alléluia Quand quelqu'un souffre dans les temps de Dieu, soki mutu ozomona pasi na tango nzambe Dieu allège certaines choses nzambe azokomisa makambo mosusu de la pepele manière que tu ne puisses pas les sentir comme les autres peuvent les sentir. na lolenge oyoka yango ndenge bato mosusu bazoyoka yango te Mais bubi bwa bene Kristo mabe ya bakristo kimba sokushala mujikenga ja muta wa nzambitu balingi kobika na pasi ya tango ya nzambe te Israël muso israele avandi uken azonyokwama mais muta wa nzambi me na kati ya tango ya nzambe nzambi mutanga nzambe atali tutai majoto bobeta nzambi mutanga nzambe atali twai kalesh bobeta nzambi mutanga nzambe atali kwa tai tusengo bokanga bulu kasuna imai papa bakwese kasengo lulu bapesi yo kiyungulu wakusunu nakumai otoka na ngomai kuusha ntuku otondisa malamu udi usha ntuku jibakai otondisa toko ya nini Yesu yesu nitatoende kudulwa natatana na lwana basomba bataya babandi bazotala kaka kaba ibakula nasho bazolobele kwa tata kajijitu kujukwa me mokolo mosusu kaba ibamwele lubile to wana babeleli ye te kaba ibamwambile bwalo wana bayuseli kambo te zambi wa mucho nzambe na lola zambi wa mucho nzambe na lola nkata chambula majitu ei momemi mikumba muchi wa mina malulu nzete omelaka babololo ujutangile bululu bwa bene Israel azotala bololo ya bana ya israeli kubanda bumuji kafe kateka hamuchi atombwami lokola kafe batie na moto uchiwamba ni to alobi te mai kakebinjila mai oyo elukaka nzela te kajinji jukile mpinje bakomi komitelemele uchiwambile Mose alobi mose kwani ni chiwenze to oza na eloko kosala te wewe imana chanana yo etelema pamba mesweba miso na yo nyamone chipuku chanji chapuku ekomona loboko na ngai yango chilolwaji tongo alelo mujinda tongo alelo kimasambile bato eza bapriere na yo te kimasambile pastere weba eza osamba paster na yo te ngase niluso bya nzara esingolu mpe mawa na zambi nzambe ngayendu zuka nzambe ye moko wambile mulumba kazonga azobisa mulumba kazo kijene ye bato eza bajene na yo te profesi ye bato eza bisakoli na yo te delivrance ye eza bato babokangole me ujumu ne chanse chabukole okomona loboko ngu ya nzambe mujindam tongo alelo chemusokambile mono la gloire mona la gloire chilumbu kicha delivrance eleka babokangole chilumbu kicha chi prophète eleka bisakoli na il y a une main invisible loboko moko qui opère à l'invisibilité cette main là loboko on appelle cela asobenga yango la main puissante loboko ngu de l'éternel que personne ne peut toucher et stopper aucune action tu tongo alelo problème likambo kingwa mulanga nuvu kubyanza bya moso eza ya lingende ezalaki na maboko ya ase moso mulanga nuvu alona wabunendo ata lingende yango azalaki nango te bafuni mulanga no bazalaki wi na lingende ya iyo bafuni milanga no wi bazalaki na bangende mais problème me likambo kingwa mulanga le eza ya mangende te chance loboko aya chance loboko chakamona bubo chifunde chambani bakamona na mire bazuku mene tekele chance chakamona bu loboko bamona chifunda ezokoma na mire mene tekele jésus zambi wani mwa prophète samba milimo ba chibulo kwamba chini mudini naye koloba ni na ndingaba problem likambo kingwa constipation wa prophétie na cette délivrance ya batibasa profeta bisakoli te mais kudi chance eza na loboko chitamba chaka zonga ele kaka zonga ya mosi kudi chance eza na loboko chitamba chata tweba ele kaka tata na moli kudi chance eza na loboko chitamba chatu sekedi ele chiro kaka sekedi chiro kudi chance eza na loboko chitamba cha Donald Trump ele kaka Donald Trump kudi chance eza na loboko chitamba cha Putin ele kaka Putin kudi chance eza na loboko chitamba cha ele kaka kudi chance eza na loboko chitamba cha Kabila tabia kabila bachibikira lungu bazobenga ngo chance loboko cha mutamba bunen ya oya leki mu wa mujulu ya lola ujuwa mbemos azobisa mosi imana mwabeo ele mawa meswe babiso biso na mi ba ajamona ezomona kudi chance chani melenge loboko na sisakile bena isipita ezotindika ba Egypte. Alléluia.
Alléluia. Njingumfoni mujinde. Nadokete la tongo. Kujichance. Ezana loboko mo. Chamukale ngabakale. Bankolo na bankolo. Mufuki wabafuki. Mokeli bakeli. Chichichakile pene lukunepe. Oya kotindi kabangona na yo. Kimbolo ndi muku profetize. Ezate papa sakole. Kimbolo ndi muku sambiri. Ezate papa sambiri. Paske wachendele. Wete ya sekoza. Akaju ushinga kwenza. Tango alingasa. Ujukanga ni mukana mwa mupu. Azo kanga na mono kwa mosa. Ujuambile mosa. Azo sa mosa. Kanga mukana mwe. Kanga mono kwa. Imana mwabeo. Kele mao. Shala muhu. Tika leo kimya. Kujibintu bidi nzambi wezi. Ezala biloko zamba zosa. Ungimanika. Atele misi papa. Inspecteur. Lokola inspecteur. Bumudika ibo kungesclear mu mishoto. Lokola kwa expliquer na mishote. Il faut ngikala ho. Esengeli nazala. C'est pourquoi wewe yako tina yo nemeka mwana mudu mwanzambi tatoeba wanyuma. Tosa mosali na nzambe tatana na mungu. Hasinga nzambi kukwenzela bwana. Yango nzamba kulingo salo lika. Takunteka kulisaka to. Akochopa pa mpazi. Ujiwo ngimanika bukamam. Azotele misangai. Kwa inspecte mitimu yenda wewe. Wana mwana misara na ile kwa. Kwa lugwa mem. Wete ngai. Kiwashala ulondolo na mudu muwenze. Yela kotika na zola andela musele kwa salo. Nakukena bwa kunteka kulisaka to. Akolongola papa mupazi. Ujiwo ngimanika. Azotele misa papa. Me unkanga mukana. Me akangi papa monoko. Wamani hani ngenza. Rutao na zosa. Nyinyi. Nakoke. Me wewe. Yo. Shalu londolo. Tika lo zola andela. Ujusa kile bene Egypt. Atindiki ba Egypt. Wale kulugu julu. Wambile inspecteur. Asongilo la FCS. Pinde banga tako. Skoyo zo bango. Hatuka nabo. Bimana bango. Pinde bunzambi mumbushe inspecteur. Skoyo zamba longo la inspecteur. Haba sakidi. Tango atindiki bango. Uvuba mbele to hatuka ngani. Nana linga yesa ngo babimu. Papa watu yishini. Papa tebis. Kene ni bwaluto. Azana le kamute. Meme bibidi ni nzandwani. Ngami balena za. Bundu bwebo. Soni na yo. Ndigambuloka bini bundu bwebo. Abandeli soni na yo. Zambi kimu ya tamoso to. Samba bengani moso. Urumu amlu de abo inspecteur. Eso zaka loko la inspecteur. Binge kwani ni chini wenze pinde. Azana loko zo sala. Meme kiri wenze. Ngande na zo sala. Me wewe. Me yo. Ndigala. Tikala kakao. Bolga tuvu mwana andi ngabula mini kazongo ikala ni mwabao. Yako yoka mwana ngabula. Mumantake kazongo ni mwabao. Tanka zonga sawa. Hadi bwalu busoko wenze. Kale kamulenge. Zambi ulu ile kuli kazo. Samba zo ile. Wambani ambile bantu hapo. Yesabato. Bila yechi. Toke ndezela boy. Wewe mwana mudu kwa dito. Zona mwana mususu. Nisambele dishika. Lo sambo esi. Ni batu bayanu. Na baba kenda kaboy. Ni batu bayanu. Baba kenda kaboy. Ndo ambele ni bwele la imwato. Tokote lao. Anji ndayamu. Tola ndaka ne papa lo biwa. Kubangi kalikele kabu ni to mentu ngana jeli. Kobete kalikele ngana. Wewe wanji ndaku mudu kwa. Lo kende ngane papa lo biwa. Meme ke inspecteur. Papa nde inspecteur. Utuwamba ni tivera. Alobi komona. Ma main forte. Loboko nanga. Ma main puissante. Loboko nanga makasi. Le poussera. Ekoti. Le pousse qu'il ira. Ekoti. Il les chassera dans leur pays. Ekopenga na bakona mboka. Et il vous amènerait dans le pays des Canaan. Mboka. Mwene mujumu wanzambi. Osali na nzambi. C'est un canal azali nzela par lequel owapi les seigneurs kolo passent azoleke pour résoudre pona ko certaines situations na makambo mosusu et certains problèmes pe makambo mosusu dans nos vies. na bomona biso Unzambi mwenzere. so zamba sala Mumwene kana shalom. atarisema tapa Alon uvu bande makana. aroni nga tombola mapi Walukai. na yango Na chijibi di nzambi jinkwenza alon interprète. tango zambi nga sala arolo ko Kimu ambila alon jinkwenza interprète. MC rote na zo sala interprète Uambila Moïse. MC Mose Ewewe. oyo Na moi j'interprète. ta sali interprète Zambi katuni kanali bididu hatuile malu. na kanali mi bana bimisina kaba Zambi damu ni kanala kama he. zambi kana kanali Kadu moko hatuile malu. abimisiba Bolka do ambila Moïse. yango zo MC Mose Njimukumu enekela. na mitali sepa na Mushindu ngakamu enekela Abraham. lolenge na mitali sepa Abraham Kumu enekela Jacob. ko mitali sepa Isaac Kumu enekela Isaac. ko mitali sepa Jacob Kaduku dubuobo. mais Njimuba mwenere bumu di wachendele. et pas bango na mitali solo kola Chene éternel buba mwenekele bunzambi dubo kujabu kola na to. mitali solo kola nzamba lo Kaba kama ni mujine janzambi bukola to. bayebanga na koma nzambe makasi Kama ni mujine janzambi chendele. bayebanga lokola ya Kati seko wewe Mose. kasi yomo Tumuso di tisambe. aligete liboto Numani buni njizambi chubo. boyebanga lokola nzambe Tilolweji. bongo haleluya Je suis venu
béni dira quelqu'un. Hawa kamanya nzambe. Ujova jiri. Umanya nzambe. Ujova rafu. Mujindemu. Tumula kukuleshi. Zambi jiboko jabukon. Zambe loboko ya mbuya. Chichi mwene buloshi. Oyo ndoki. Nashi mwine cha. Atanganga. Kayubu akuweka chato. Ako kitisate. Yemu mwene kudibaji. Saka shiliko tomo. Chibanda. Kaja akuweka chato. Lesa mwate di. Semate. Zambi wa mujuri. Zamba lola. Upanchi wa maboko. Ujindemu. Shata izamba mwekule. Abanji cha maboko. Umichumu ya maboko na biasa. Wachendele na zambi. Abanji maboko. Ujuba kachwe. Abanji maboko. Ululelulwe. Abanji maboko. Umichumu ye. Abanji maboko. Wavaije. Abanji maboko. Ululelulwe. Abanji maboko. Uvayaje. Abanji maboko. Uproje ye. Abanji maboko. Ubiaba biosu wewe. Wewe mumpe shaka. Mujindemu. Tongo. Uyishi bwana. Otena gani. Abraham. Ni Yakobo. Na Jacob. Ni Isaac. Na Isaac. Waba sukungambelelo. Soka bali bali. Ni bangamba bunzambi wachendele. Bakobenga ngalokola ya seko. Katibu wa Mose. Kasibona Mose. Akadi utabino hanshi. Tango zofuka. Kudi wamba ni zambi wachipoko. Aslo banzambe loboko nguya. Zambi wachipoko jabu. Zambe loboko nguya. Zambi wachipoko jabu. Zambe ya loboko yangu. Wachipoko jabu. Zambe ya loboko. Wachini chipoko jabu. Pona nini kaka loboko nguya? Mumona chipoko divudi mutamba makani. Amone loboko lekake. Chipoko dikwa buhaji. Loboko mosuspe. Julodi ditamba makani. Eko lekango. Ebi abala hamakimu bimone to. Oya Abraham amona ngo. Ebi Yakobo kimu bimone. Oya Yakobo amona ngo. Ebi Isaac kimu. Isaac pa amona ngo. Urimu bimone. Oya amona ngo. Udana Moise. Ezeka Mose. Ay. Kibwolu kai muju wende. Nengonde ngoso tambola bo. Wena nga yebato. Uzayo mogoti. Diboko diaba nditekete. Loboko no izapet. Wena diboko diabu kono. Mokolo loboko nguya. Wena diboko diabu. Mokolo loboko nguya. Diboko diamakanda. Loboko nguya. Chamakanda muluma Yesu. Oya makasi nkolo Yesu. Chamakanda muluma Yesu. Ya makasi nkolo Yesu. Ya. Chamakande. Chamakanda muluma Yesu. Oto makasi nkolo Yesu. Kata chambula majitu. Azalimo meli mikumba. Komeli mikumba. Palu simusomba munu. Farao vandi kaka bo. Umona mujuboko. Amone kaka loboko. Lelo o. Mene tekere. Mene teke. Papa kwa jik. Esili. File mila. Opesa mabozi. Manyeni. Yebete. Ta weba wadikenga. Tana ya pasua. Kingwa bata toebe mugaji. Eza bata mwasi na yote. Tawanzana. Eza tangwanzana. Babone tatu mugaji tuni tamu. Eza na tatamu asana tangu na yote. Mwene tamu. Mokolo tangu. Zam. Babone mwene tamu zam. Mokolo tangu eza. Binji mwene. Ona zomono. Tawanzana. Eza tangwanzana. Nekele kubanjise chulo kumusono to. Tika komatisa. Makuru wodo likolo. De 6 heures. Kobanda 6 heures. À 6 heures. 6 heures mususu. Ndengele luko. Nazotona mutuna. 6 heures ntawangani. 6 heures tangu nani? 7 heures. 7 heures ya nani? 8 heures. 9 heures. 10 heures. 11 heures. 12 heures. 13 heures. 14 heures. 15 heures. 16 heures. 17 heures. 18 heures. 19 heures. 20 heures. 21 heures. 22 heures. Minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures. Ndeshe kabaka tangwa jabu. La kisanga itangwa jabu. Bende mukushima wewe ni chiji achintangwa jabu. Skole na kosoge wewe sawa na tata. Wa kwa ni chiji achintangwa. Nana yesu. Leka na siki lettre di moyele de atangwa jabu. Moi bloge wanza. La kisanga ta lettre. C'est quelle lettre na shumwe hel na chiffre mwe hel. Kene mo loge abia se bana baba to. Mwi kala ni mutawanza. C'est que na chenzale ye. Ili kabidi anu mutawanza. Ili ko lobete. Lokole chiffre ta lettre mo kote. Eza na tangwa sabu li ko lobete atanza la na yo pasi na yo. Eza kaka na tangwa. Na sebujika bwe bujanu mutawanza. Ata selibana yo eza na tangwa. Me bumu jibu mutawanza. Lokole eza na tangwa. Ekui mukwabu. Epu masusu. Nyaki mana. Akotele. Mutenda mana. Akotele ma vraiment. Hatan webo. Na tango na yo. Tawanzana. Tayanzana. Waja kalengel. Zale bakoma lamu. Antu babangu ima musa. Atu babande ko imba nzemu. Mutombo interprete mutanwenda. Amen. Mutombo azo interprete. Mutombo mulala kwa église. Mutombo ala na église. Adula kwa église. Azo na église. Mutanwanzana. Na tango anzana. Amen. Amen. Mutombo mwenda mushika. Mutombo atambuli. Adi wenda mushika kwa nosoma. Mutanwanzana. Mutanwanzana. Tango anzana. Hallelujah.
Mais mutombo qui mu devient ta mutombo devient nzambe muita batanwanza andimi tango nzambe. Merci papa. Tout bumva malwa Soki to sosoli makambo katwa kulwanga na mvita tokobunda bitumbata katwa kengeshi pastor tokonokola pasteur zambi wani byane nzambe na ngai umeli zambi wani bya umeli nzambe na ngai umeli udu umise mema dana zo kausa mwene tam eza mokolo ta kidi mumanyi yenda yi wani jibe di muhete moko jebe wewe ayo dijibwa kana tusunso tunga twa souffrance ekukuzala ba seconde que boni tant wewe nga yebo tana yo moko watangwa souffrance atangwa wakale ni 125 tusunso ekozala kaka na 125 secondes binde mu normal jibe di tuni 60 secondes mena normal binde mu tango wewe souffrance tuna tango na souffrance tudi sunso tudi tuna 125 ezo koma siko 125 binde bwani bwe mwaba siko ikamu ngezani kimwabudi pene Kristo bamani ndebisika ba Kristo balobi atabutu umeli suka tongo ekotana moyipe ekobima sunga bomoyi nanga ya sunga. Est-ce qu'on peut acclamer seulement les autres? toko betela ka kombola Yesu maboko Nduma muntu ye mungu mudindemu bete siko moto ko bala kakujila mwadito akolela te kakujela ngongo to akometona mitona nyato binu hashi akofukama zala yimusuma ubwele munzu ayokinza la kochinda tuntani ko hodi amayi abozili Wono. ko ameni utangana mu atalilo wamani wachendelele ya tosa seko matondo usika muka akangimu uhatukula mu gisabi abimya ye prière yimusa toyeshi konza amimila alingi tokonzela nzambe ayebi nzambe te na shuvu mulo ni sunsi atoya na susi wabinga kulwe bona papa te yo umbushe sunsi longola susi sumba kamula ngamai ka senso somba mlanga ma waku mela amen wachendelele tosa ya seko matondo walu wabionso Sote ibianze kubuka ke je sele mana makasi washiki esili urumwa bulu kufa attention oko kufuata swe muta wanzambi yoza na tango zambi kuforme zamba zo bulu kufa attention oya kufuata walubilu pona mba mefi bo chetu tukari tombe na voice de tout akumulele chile mende to abotaki ye teso amamwende mais lubilu lo amamwende mbangu ya mama na ye mwana ekukuluka mwana ya kuya bishale chile mende atikale boso